mokonzi na kokamwa totondi yo tokumisi yo mpo ozali nzambe ozalaki ozali mpe okozala tika ete na mpokwa na lelo likanisi na yo ya bonzambe epesamela na biso toloba kouta epai na yo toloba na bobo moto te nzambe etika ete ya solo oyeba kotonga bomoto na biso ya kati toyeba kozala na droite ligne ya volonté na yo tosala oyo elingi yo tosunga biso yawe kokoba mpe kokola kati na molimo tonetoli yo nzambe mpe topamboli libota oyo eye liboso na yo na mpokwa na lelo na kombo na Yesu Kristo, amen. Napesi biso mbote na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Ya solo topamboli su nzambe oyo asangisi biso na mpokwa na lelo mpo na biso kokabwa liloba na ye tokoyeba na kotelema mpo na kotanga makomi. Tozali bongo na Genèse chapitre 1er verset 6. Tokotanga tokokita. Bible lobi, Dieu dit qu'il y ait une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Bible lobi, Zamba lobi, esengeli étendue ezala katikati na mai pe na mai ya likolo. Et Dieu fit l'étendue, il sépara les eaux qui sont au-dessous de l'étendue d'avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue, et cela fut ainsi. Zambe akaboli etando na kokabola mai ya likolo oyo ezalaki likolo ya etando pe na oyo ezalaki na se ya etando. Dieu appela l'étendue ciel. Zamba abengi etando lola. Ainsi il y eut un soir. Na yango komi pokwa. Et il y eut un matin. Komi tongo eye. Ce fut le second jour. Amen. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Et qu'il bénisse son peuple. Molinga likati na nkolo nakanisi tolobelaki seko totalisi ke nzambe yambo na ye abanda kokela mokili azalaki na seko tobi na éternité na seko wana nzambe azalaki ye moko nzambe azalaki na lolenge nini toyebi te awumelaki kozala ye moko banda mikolo mibu boni toyebi te me ntango esepelisaki ye abanda kokela mokili abimi na seko tolobaki kuna batangaka ntango te kuna na seko mikolo etangamaka te ebandaka te eza na suka te eza kaka seko nde epai soki tolongwe ana mokili oyo nde epai tozozonga na seko. Alléluia. Alléluia. Donc na koloba mosusu ezalaki koloba ete biloko nyonso omoni emonani oyo ezalaki kati na nzambe na seko. Nzambe ntango abimi na seko abandi mpe kobimisa biloko wana kati na ye nde ebandi komimonisa nde mpe tobandi kotanga mikolo nde tokoti na mokili. Me nzambe ntango abandi kokela amonaki deja ebandeli ya kokela mpe suka na yango ekozala ndenge nini, c'est-à-dire ebandeli ya bomoi na biso mpe suka nango nzambe ayebi, ebandeli ya mokili mpe suka nango nzambe ayebi yango deja ndenge ekozala ndenge tokozonga lisusu kati na ye. C'est pourquoi biso bao tondimeli nzambe toza kondima ete towutaki kati na nzambe tokozonga kati na nzambe. Mais ntango nzambe akeli mokili akelaki mokili parce que ezalaki na moko na ba oyo ye akelaki na lola oyo tobengi Lucifer, ye atombokaki. Ntango atomboki babundaki na baanzelu ya nzambe bakweyisaki bango na mokili, banzelu na ye baanzelu oyo bayandaki ye oyo toza kobenga bango lelo baange déchu to bademon na ye satana. Bongo nzambe abongiselaki bango esika mpo amoni ete lokola mokili ezobanda ti mokili esuka, nzambe akoluka azwa ba oya ye. Alléluia. Ça dit tant amoni déjà que diable azui ndambu ya ba ange akena bango, nzamba bongiselaki déjà lifelo. Abongisele lifelo. C'est-à-dire tant mokili oyo kosila diable akokena lifelo
na ba ange balandaki ye ba démon bakokende ye na lifelo. Mais yango moi totanga na bino na Apocalypse balobi Satana babwaki ye na se asiliki mpo ayebiki aza na ntango moke. Après ntango wana bakotinda ye na lifelo. Donc ntango biso tozovivre oyo banda mokili ebanda banda Adam tina ndenge tokomi lelo na ndenge tokende kosilisa Satana azomona yango mpe ntango moke. Alleluya. Eza ntango moke mpo na éternité kuna bazalaki na suka te, na suka ya ntango te, bazali na ebandela ntango te mpe suka ya ntango te. Alors c'est pourquoi ntango Nzambe asali bongo alingaki akela moto na mokili mpo alakisa diable ke ye aza kaka Nzambe. Ata soki aperdre ye Satana akoki kokela bana mosusu ebele oyo ya ye. Alleluya. Ndakelaki Adam. Ntango akeli Adam, Satana abi bon lokola ngai naza mpe na ntango moke ye akeli mutu oyo ngai nakokende kopouve ye, nakokende mpe susu kotombokisa mutu oyo atomboka alanda ngai. Alleluya. Ndenge akitaki akosi Eve ndenge salamaki na Adam boyebi yango. Mais nakoke kokosa bango Satana na loba bango mingi azaki na posa akosa bango po ayokisa Nzambe mopasi. Bazali na posa na bango te po bango batu bakelamaki pona kochola ye. Alléluia. Bakelamaki comme un défi contre ye. Bazali na posa na bango te. Mais tango aza kokende kozwa bango koséduire bango kopengwisa bato mokili eza pour que bango pe bakende komona pasi oyo Nzambe abongiseli ye. Lifelo ebongisamaki mpona mutu te. Alleluya. Lifelo ebongisamaki mpona Satan na bademon na ye. Nde koloba boye mutu nyonso oyo aza koumela na masumu ntango nano akufi te Nzambe aza kozela ye azonga epai na Nzambe atubela masumu na ye abika. Alleluya. Nde makambo oyo bino bana Nzambe esengeli bokende koyebisa bapagano mosusu. Natalaki biso mardi mercredi na bia solo soko ozobota mbuma te oza na motuya te liboso na Nzambe. Esengeli obota mbuma liboso Nzambe azozela yo bota eza okende oteya mutu mosusu ayebaki Yesu te omema ye na eglise. Alléluia. Soki mokili ezowumela na kozala boye parceke eza bapagano na babongoli motema te. Sikoyo Nzambe azozela nini? Azozela yo te ya bango babongola motema mpo Nzambe asepela na yo, mpo Nzambe abanda mpe kokonte na yo, mpo Nzambe apambola yo, akokisela yo baposa ya motema na yo, bandoto oyo orevaka wana ngai nakokoma mpe mutu munene bo Nzambe akokisa yango. Makokokisa yango so amoni oza kozwa part importante na mosala na ye. Bato bakasa teke tozowumela na mokili mpo développement eya na mokili, makambo ebonga na mokili te. Tozowumela na mokili mpo développement eya te. Mpo bato bakoki koyebisa bino oh non bata Nations Unies et voilà bakonzi tout ça bakoloba non d'ici 2020 tokosala makasi mpo banda kolia 3 fois. Toza wana mpona yango te. So mokili ezowumela eza mpona yango. So Nzambe abi atemisa mokili na ye na 2015 so 2018 akotemisa mpo mikolo bakomolobela d'ici 2030 d'ici 2050 tokobongisa makambo ekobonga na nini. Ce n'est pas bango bazogere tant te, bango bayebi makambo atan te, bango bayebi kaka ke tokosala lobi mpe tokolamuka. Mais il y aura un jour Nzambe akokotia fin. Tala makambo ezosala na Afrika, bato baza kolela nzala. Mais na mikili entre Europe et États-Unis na ba île Caraïbe mipepe moko oyo tosouffle kuna mikolo oyo bacyclone
ba nini oyo oyo bazobenga Saint-Irmand mupepe wana ba Katarina Saint-Irmand mususu babenga nini c'est eza ba cyclone eza ba nini ba tempête ya makasi ezobuka ba immeuble ezobuka ba nzete ezopanza bandako ezoboma bato ezozwa mai ezokotisa yango na mabele inondation ezosala tina États-Unis na Floride e bato bakufi e na ba pluviomètre na bango na bango ya ba prévision na bango météorologique bamonaki mopepe wana bamonaki yango déjà kutu na ba Guadeloupe na nini babande déjà komibongisa omoi bato bazosala bazotia ba antivola makasi bazokanga de façon que so mopepe ye ekota na ndako te ndako koya te mai ya te bazobongisa mais bamonaki yango déjà ke mopepe moko koya mais bazali makasi te ya kotelemisa mopepe wana bango kutu mwa bien bazomona biso awa koto nde mpenza baaveugle ya kosakana te ata so mbula moko elingi ye koboma lelo nafandaki nazotala na TV5 bazoloba ndenge Kinshasa ekozala lobi biso moko donc ata ndoto kutu te mais bango baza kuna na nini baza kuna na nini na Angleterre na Londres baza koyeba lobi Kinshasa ezala ndenge nini mopepe nini ekosala mbula nini ekosala mbula ebetaki lobi na biso ebetaki koto kuna na biso mbula ya kafu ebetaki lobi na butu toyebani na biso teke koya batomoni hindi na biso na bakonzi na biso nyonso totambola na biso kibudi ndenge kaka ezalaka na kala kutu na bango batakala bazali koyeba biso nayebi te tozovivre epoke nini nayebi te po bandako batongaki oyo okaki ndako batonge ezokende kosimba mapata oyebi etongamaki na baneni na basiekle nini kala na epoka banani ya banini ya baoyo banani ya tour de babel bazali ya tour de babel ya wana baepoka banimrode na tour de batongi nini ekei te ezoki na bapata biso awa tozokokotonga te tiki toza ti lelo na ba immeuble oyo biso tobenga building toza na ba building ya ba 20 so eza mingi 22 étage tozomona mobe batongi Kinshasa batongi baninga baza na ya 70 étage 100 étage ezobeta boye eza kobina otali boye na likolo okisomo 100 na basingapour na asie wana 100 biso awa ascenseur kaka ascenseur po ezwa yo matisa wana 20e wana pasi na awa na rtn tozokota molili ozosimbasimba ozokota molili ozobaluka c'est-à-dire ezala bango ezala biso mokolo nzambe akotelesa makambo moto akolota aza te mais soki makambo etelemi nano te eza parceke toteyi nanu bato te soki toteyi bato nyonso nzambe akotelemisa mokili alleluya nde alobi atongaki lifelo mpo na satana na baange déchu bademo balandaki ye atongelaki mutu te mais satana ye ake kopengwisa mutu mpo mutu akende kosufrir na ye seko na lifelo ndeko na ngai omoni mikolo oyo oso ovivre na mokili eza ebele to mokili Alléluia. Eze ebele to mokie mikolo oyo osali na mokili oyo. Est-ce que d'ailleurs ozokoka ta kopese yango mpo oyeba ke non
tala mikolo na ngai yango oyo ozoyoka yango ozosentir yango eza lokola mopepe ozosentir yango mutu moko ntango ozala aloba azosentir po ya mikolo ya sasali mutu moko te ozomona kaka ondire oyaki lobi lelo tolamuki tokomi jour oyo alleluya eza kaka lokola toyaki lobi mais seulement eloko ezosala biso badifférence mpo tomona bato ya mike bazokola bazali biso ya mikolo mosusu baleki biso bazali yango tomona différence et puis différence moto azosentir mpenza ke non asi okosentir te kosali mikolo ebele otondi mikolo eza lokola kolia te kolia soki olie ata bayeli yo babulu mibale misato olie espace soko etikali okoyebaka ntoke espace ezali so baye na mosusu na kobakisa alleluya me mikolo eza bongo te mikolo eza te kata nde babaka il est rassasié de jour mais eza ndenge wana te parce que même moto oyo aza rassasié de jour atondi mikolo azosentir point nango te mais azosentir nde balimite na ye eza nango mwana moke nde aotala biso amona biso azomona biso nde biso tozomona ye mokasaka sikoyo na posa akanga yo mpe akwesa kuna asala nyonso oyo ozolinga osala wana mais azosentir aza limité alleluya azosentir aza limité mais makambo nyonso aza nango aza na zuwa azosala makambo nyonso akokoya abeti yo omoni mwa moke akozala wana azwi ata mwa nzete ata mwa nini abandi kobeta bamikolo azobeta ntango bawana bazoye azosepela azobeta bango c'est-à-dire azolinga mona alelisa mpe mutu c'est-à-dire azomona ke akokosala nyonso mais loko eza koempeshe ye eza balimite azosentir aza balimite azosentir moya ti apamula ye kuna eza te aza limite alinga aloba maza ya mini nyonso akokoka te moya aloba eza te mazoyoka nyonso bino bozoyebisa ye elle dit viens avec ça ya ye mais là-bas va donner à tel ake apesi mazoloba te aza na balimite ndenge moko ntango ozokola ozokoma mokolo okoki kozala na mposo okontinue kobika esi abete bino lisolo ya koko moko oyo akoma mokolo mpaka akomi kosala babesoin nyonso na nzoto bakoko na ye balongolaka ye bakoko na ye bazoyebiso me yo kokufa mokonzi biso olembisa biso ayesa bango abinayali naino bande banayali naino bato azomona eke yasa akei yazoba nayali naino c'est-à-dire azomonaka akoki ne kovivre mais aza na balimite akomi na balimite azokoka kobisalela makambo mosusu nde abanda kosala te nzoto etrahir ye me ye aza kaka mobimba moto na akati aza kaka mobimba me nzoto ebandi otrahir ye yango babi nzoto ekoyokisaka bato soni bato bakolela babi nzoto okosaki ngai elakende ambiance masanga mibali basi me sikoyo oza wapi nzoto ekotrahir alleluya alors mpo nzoto etrahir yo te ndimela yesu kristo boya baposa ya nzoto domine nzoto ela soki nzambe adeside lelo mpo na ntina na yo oza na moto ya esengo alleluya oza moto ya esengo bien aimé dans le seigneur ndete okomona nzambe ekokela eloko ya liboso akelaki ezalaki lumière nayebisi biso lumière wana ezalaki ni ya bougie ni ya nini ni ya nini te ezalaki lumière ya bomoi babengi yango la lumière de la vie c'est-à-dire lumière de la vie eza moto wana eza yesu kristo alataki nzoto ayaki kati na biso ye nde pole ayaki kongengisa bamokili bao nyonso bakondimela ye bakufa te bazala bomoi ya seko c'est que lumière création ya liboso nzambe akelaki ezalaka moto yango ezalaki yesu nzoka yesu wana azala nzambe c'est-à-dire nzambe akelaki nzambe alleluya
C'est pourquoi moni na tabernacle bazaki na ba lumière différente. Ezaki na tabernacle na lieu saint, je crois. Place de chandelier ezalaki. Kuna bazali na posa lumière mususu te. Bakangaki nyonso, ce tabernacle ezalaki bloqué, fermé partout. Lumière ezalaki kopelana kaka ya chandelier. Et chandelier ezalaki kolinga kolakisa biso ke eza kotransmettre lumière moko. Oh, mutonaki nango posa parce que kuna mapa ezalaki, il y avait une table de proposition, de pain de proposition. Mapa ezalaki kono ba sacrificateur bazali kolia. Singela ba mona mapa wana. Chandelier ezalaki. Alléluia. Lumière wana ezali na signification nango. Mais la lieu très saint ezalaki na lumière mususu kuna kati te. Alléluia. Lumière ezalaki Shekinah. La gloire de l'Éternel. Yango ezalaki lumière kuna. Mais ezalaki fermé. Bakanate lidusu moko ezalaki pour mona lumière à libanda. Mais sacrificateur souverain azako kota lumière azako kuta kuna ezalaki Shekinah, la gloire de l'Éternel. Ezalaki kopesa ye lumière atala. Or, cette lumière-là, c'est la lumière de la vie. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yende kela mwa liboso nzamba kelaki. Lumière. Mais, balobi, butu ekomi pourquoi? Petongo mukolo ya liboso. C'est mukolo ya liboso nzamba keli lumière. Or, lumière on ezaki mutu. Mais, mutu wana tango ayaki azaki nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible yako yebisa biso tango eleki bongo nzambe amoni kezali malamu nzambe mukolo ya mibale nzambe aye kokabola mai. Azwi mai atindi ebele ya mai eke likolo, atindi mai mosusu ekiti na se mpe akreye etando moko. Etando wana esepare mai wana ya likolo, espace etikali na mai mosusu etikali na se. Vous comprendre? C'est-à-dire, on a se, on mukolo ya mibale, ezalaki kaka mai. Mai wana tomonaki wana mai wana. O molimo na nzambe ezao tepa likolo, mais nzambe akaboli yango mibale matindi moko likolo. Aye kosala etando moko likolo abengi yango ciel. Na lingala tobengi wani. Bapata te. Tobengi yango likolo. Zamba ke likolo na se. Tobengo likolo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Et c'est que à part oh moni oh tozo mono yo mapato na likolo kuna mai ezali. Mai ezali. Pe na se na biso mai ezali. Mais mai on a assez en principe ezaki likolo ya mabele. Maintenant tokomi wana te, wana 3e jour. Alléluia. Donc la se mai ezali po tozomona yango, mais na likolo mai ezali. Mukolo oyo nzambe abetaki mbula na mokili awa na epoke ya Noé mpona koboma bato wana mpo masumu elekaki. Ebi Bible elobi nini? Bible elobi nzambe afungolaki barobine nyonso ya likolo. En principe po mbula ebeta esengeli moi ebima, moi ezwa mai oyo eza na se emati yango na mapata oyo tozomona. Alléluia. Na mapata oyo tozokomona emema yango na niveau ya mapata par phénomène tobengaka évaporation. Ememi yango na mapata. Tango ekomi na mapata mupepu eza kuna likolo eko transforme yango elongo na état
D'abord, tant que nous sommes en C, ils ont un état à maille, l'état liquide, et comme état nini gazeux. Je crois liquéfaction. Ils allaient commenter les arbres qui ont un état gazeux. Tant que comme un état gazeux, il fait un état gazeux et comme un état liquide solide parce qu'il faut comme glace, hein, condensation. Et comme il y a glace. Bon, avant, il y a une glace. Si il faut souffler, il souffler et fondre en haut. Allez, ça les fusion et comme il m'a dit, pour y aller au kita. Donc, on a mbula betaka meza kama lili. Musomo la mbula maya mote beti. Meza ka oya mbula za kama lili. Mususu pe kwa kana ba glace. Alléluia. Mais mususu pe kwa kana ba mbishi. Osomo la mbula beti ba mbishi bazo kwea. Ba mbishi na ba utu ba on peut gagner la vaporisation. Alléluia. Zamba za makambo belé nzambe atike ka nzambe. Alors, mbula o monye betaka pour na biso eza mbulo ekendaka a esuka na mapato de kwela na biso. Mais mukolo no mbula betaki. Bible binzamba fongola ki ba robinet nyonso ya likolo. Na ba source nyonso ya mabele. C'est-à-dire mai ya mapata a ezali kokweya, mais ba source ya likolo, les écluses des cieux yango pe fongwa maki e bandi ko sopa mai pe mai weza ase ya mabele pe eza kobimisa mai. Alléluia. Ezala ikanda munene ya nzambe. Hein? Nde omoni pa ya kokima eza te. Tanga ngo bien. Eza na Noé pendant la verset je crois 7, 8, tout ça, 9. Au moins la makamboana. Alors, Nzamba sali tandoana pour asa la différence. Parce que mukona liboso Nzamba sali différence, il y a lumière na nini na ténèbres. A kaboli yango. A bengi ténèbres. Butu pas bengi lumière jour. C'est pourquoi beaucoup de monde attend que Jésus Christ soit Zakoya. Alors, je suis le maître du jour. Alléluia. Habita ça mon konzi ya mokolo. Jésus Christ soit mon konzi ya mokolo. Ce qui te le Bible, le est mokolo. C'est que mon konzi ya mokolo est Jésus. Tout le monde a un jour, monsieur Ezoya. Et ténèbres te koloba eza misala eza butu en principe ye nzamba benga o butu mais biso en principe butu oyo eza pona kobangisa biso te ezali eteni ya mokolo eza pona kobangisa biso te mais butu eza po mutasa nini apema. Alléluia. Apema sima reprendre musala po toza na nzoto za na bolembu mingi. L'esprit est bien disposé. Alléluia. Mais nous sommes tous à bolembu. Au gros, on vandi bolali. On dit naza posa na mukata na Bible, mais je suis fatigué. Naza posa na fuka mana sambela, mais je suis fatigué. Naza posa na tanga ba note na nga ya cours, mais je suis fatigué. Je le ferai le matin. C'est-à-dire l'esprit est bien disposé, mais le corps est faible. Nous autres nous avons cocaté. Alléluia. Dès la mot batu mususu awa. Dès que nous sommes là, batu mususu mi balé awa. Bazo bundana pe na nzoto awa. Bazo bundana tant na zote awa. Bazo bundana. Mususu bazo lokanga na kasa ya ndoto. Mususu. Alléluia. C'est-à-dire, tant mususu basa ki misala, moi basa misala, sikoyo eyé ko se faire sentir. Alléluia. Na nzoto. Mais mon lit, moi, pas qu'il a qu'un angle d'église. Alléluia. Donc, on a dit, bosso, Nzamba kaboli, mais tant que kaboli boutou, avant qu'il te que boutou, et ça m'a bé. Mais quand on va que boutou wana, apesi yango elembo mususu, et komi ngambu mususu, quand il y a Satana,
na batu na ye. Nde toza kobenga Satan na misala na ye l'homme des ténèbres na misala ya ténèbres. Mais ce que toza kobenga Yesu Kristo l'homme de la lumière et les œuvres de la lumière, misala ya lumière. Kwese ki mukwa liboso. Mais mukwa mibale Nzambe asali likolo pe akaboli yango na se. Mukwa liboso Nzambe asali pole akaboli yango na molili. Mukola mibale Nzambe asali likolo akaboli yango na se. Maintenant asimbi sete asimbi likolo pona kotesa biso ke likolo Isaïe. Alléluia. Le ciel, c'est Dieu. Et voilà qui ça. Qu'il est le très haut. C'est pourquoi, tant que ça koya et pas na Abraham, Nzambe a se manifesté par Abraham. Abraham a kutana kina batu ba yake bele ko bundisa ye. Nzambe apesi ye makoki ya ye kolonga batu nyonso ba sangana ki pona ko bundisa ye. Po batu wana bayaki baza considéré comme batu ya se. Loba batu ya se. Baliaka ngongoliko. Alléluia. Bataliko baliaka mapa. Yango mapa ekweyaki eutaki likolo ekweyeli bana Israël. Balie mapa. Nzambe azali koyebisa bango ke bino bozala kwa bata se nyonso te. Bino bozala ya ngai. Boza na se me boza ya se te. Bomoi na bino ebombami kati na Yesu Kristo na Nzambe na bisika likolo. Dans une abakisi, dans une lumière. Oh mutoko komona pe kopusana te. Bomoi na biso ba Kristo bana Nzambe. Ebomba makati atande tozotambola na se awa mituna biso za likolo. O mutu azoluka mutuna yo ete mutuna ngeza na sawa te mutuna ngeza likolo. Zaba bi tozotambola mokili mais toza ya mokili te. Pe toza na mokili te. C'est pourquoi makambo mokili bisa mokili tosala yango ndeni. So tosala makambo bisa mokili se koza ya mokili. Biso za mokili te. Bomo ina biso bombami kati na Kristo Yesu na Nzambe na bisika ya likolo epai pole eza kongenga mutu akoko koma te mutu asa akoko koma te ndoki asa akoko koma te epai bomo na biso evandi moto ya se moto na soloka akoko koma te epai bomo na biso evandi epai motu na biso motu na nge etiami moto asoloka kindoki akoma kuna te edike tuzango kati na nkolo. Le bizarre zola qui s'engaille, bazo sangana na famille, bazo sangana tout ça, bazo kolukabo moyena ngai. Na moni pe ba wona. Sola na ki mutu ya. Tana banda ko kwana ko ndima liboso nde na keta kiteli bango. Alléluia. Na kiteli bango. Yo na moni yo. Na punir bango kaka place wana. Po place wana tozalaki wana bango mpe bazalaki. Na punir bango kaka place wana. Bango mpe bakomprendre ke tokoki ete. Alléluia. Bomoi na ngai bomoi na yo. Ebombami kati na Kristo Yesu na Nzambe na bisika ya likolo na lumière makasi mpe moto akokokoma te mpe komona te. Eza bongo mpo atia na yo. Pourquoi? Parce que Abraham, asa ko ngokundisa ba roi na Bible ba roi. Bazalaki 5 rois je crois. Basangani ba ko bundisa Abraham. Ma fa ba bundisa Abraham, ba kende ko bundisa roi ya Sodome. Roi Sodome pas sangisi ba roi mususu ba kei me ba longi roi ya Sodome. Ba botoli biloko. Baboto bakangi batu mususu lokola ba prisonnier na kati ya bato bakangi ba prisonnier bakangi Lot mwasi na ye na basali na ye na biloko na ye na batu ya mboka Sodome bake na bango lokola baumbu
bamemeli bango biloko bazokende bato ya se. Alléluia. Baza ba roi, baza ba reine ya se ya mokili oyo. O diable azo baki ya za roi, ba mokili ba royaume nyonso eza ya ye. Doki bandoki ba tout à tolo nga za reine, na la yebi ngai te. Azaka reine kuna. Azaka roi. Bazo sa bazo kubundisa. Mais biso, nous avons un très haut. Abraham tanga keko bunda. Abundi. Asa abundisa bango na kombo ya Nzambe wa leki likolo. Nzambe ya likolo. Babenge le très haut. Alléluia. Alors, tango Abraham akeko bundi alongi parce que azaki na très haut. Très haut aye akomi lokola moto. Aye liboso na Abraham. Et Abraham amoni ye. Mutu wana babengaki ye nani? Zamba pambola yo. Mutu wana babengaki ye Melchizedek. Melchizedek aye. Babi azaki sacrificateur ya Dieu très haut. Aye comme le roi mwana na moto. Oh mwana moto renvoie à Jésus-Christ. Alléluia. Yenda ki kosunga Abraham netumba. Bien-aimé, na bitumo tuzanango belela le Dieu très haut. Comme on a yé El Elyon. Il s'appelle El Elyon, le Dieu très haut. Zambosa likolo na nyonso. Le grand aigle. Oh mobuta badon tala biasa aigle. Et fait que aigle za likolo. Alléluia. Akena likolo ko le kap nyonso. Pataka badoso na se. C'est-à-dire c'est une notion ya que il faut qu'on a likolo. Donc qui batu à un certain moment, ba ko benga ngaza likolo. Oza likolo ya wapi? O ngana za likolo, o mutu tel, so ninga kumisende bazolo ba kumisa preso. O tel, yo za likolo. O l'équipe bango, o za likolo. Non, wa l'équipe bango za likolo, c'est El Elyon, le Dieu très haut. Yenda kabola qui sait na likolo. Akeli likolo pe na se akaboli yango. Bible dit, autant le ciel s'éloigne de la terre, autant ta miséricorde est grande pour nous. Ndingo kabola likolo na se na munene espace wana o mutoko ko mesurer te eza lolenge ngolu na eza munene pona tia na biso. Alléluia. Il est le Dieu très haut. Nzambe ya likolo. Donc ma likolo nzamba kelaki likolo wana ezaki moto. Likolo wana ezaki ye moko nzambe. Donc tokoma na suka mokonzamba ko sepela tokoma na suka tokomi na 6e jour on comprendre que tout ce que Dieu créait était un homme. Parce que cet homme s'est manifesté, il est venu. Or cet homme c'est Dieu. Donc Dieu, l'homme est Dieu. En principe, l'homme est Dieu. Tout le monde a mais quel homme? Motonini. Moninga mili kolo. Eza lokola. Mobali. PC eza lokola mwasi. Alléluia. Ndeo kizamba zoloba. Abili kolo azakoloba comme un homme qui parle à son épouse qui est la terre. Sali nzamba kabori. Soki totali notion ya likolo, tomona ke likolo eza mobali, mabele eza moto, eza mwasi. Eza lokola Christ l'époux et église épouse. Alléluia.
eza likolo bomoi ya likolo ya bonzambe, se bomoi ya se ya mokili, bomoi ya mokili. Biso bana nzambe toza na mokili esengeli te tobika bomoi ya se, esengeli tobika bomoi ya likolo. Bible ezoloba cieux écoute, la terre prête l'oreille. Na likolo tozokozwa nyonso oyo toza nango posa. Nzambe aza kotalisa yango ezowuta na likolo, c'est-à-dire nyonso oyo toza nango posa eza epai ya Nzambe. Alléluia. Bible elobi soki mabele Nzambe likolo esiliki, Nzambe asiliki akokanga likolo, mabele ozwa so mbula te. So mabele ezwi mbula te, mabele ekobeba, mabele ekokufa. Nde kolobaka ke mutu il faut azala attaché epai na Nzambe. Soki mutu akaboyi na Nzambe sukasuka eza liwa. La Bible dit car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Mutu nyonso asumuki akaboyi na nkembo na Nzambe. Likolo elesaki bana Israël mapa. Alléluia. Biba bisoki Nzambe afongoli lolo akitaka mpona kosala. Donc likolo emonani lokola evandeli na ye, emonani lokola trône na ye, emonani lokola ye moko. Alléluia. Bible elobi moto ya liboso bakelaki aza moto ya utaki na mabele, aza ya mabele ya mokili. Ezomona lokola aza moto ya liwa, aza attaché na liwa. Po auti na mabele akozonga na mabele, aza kangami na liwa. Me moto Adamu ya mibale auti na likolo, aza molimo oyo epesaka bomoi, elingo baka kokufa te. E Yesu Kristo mpona kotesa biso ke akeseni na biso bato ya mokili oyo ya se, abi auti likolo. Alléluia. Abi auti likolo, auti na se te. Biso touti na Adamu, touti na se, me ya auti likolo. Bayuda bakoki kocomprendre yango te. Ebisi bango naza lipa oyo auti likolo, oyo akolianga kozwa bomoi. Aye koconfondre bango abi batata bino baliaki mapa, c'est vrai bomonaka auti likolo, me mapa wana ebatelaki bomoi na bango te, sukasuka bakufaki. Me nga aza véritable lipo na uti likolo akolianga kokufa te. Nzambe azolinga kotangisa biso ke eza na makambo ya se oyo ezali na ebandeli na suka nango, oyo eza na bafaiblesse nango, oyo eza na makoki te kolokola oyo ya likolo. Likolo eza kaka kokonza nyonso ya se. C'est pourquoi banganga kisi ba marabu, ba féticheur, banani, ba bandoki, ba nyonso baza ya se. Nguya ya likolo eleki oyo ya se. C'est pourquoi le roi Yesu azalaki ya likolo, mabele koki kokanga ye te, mabele koki kokanga ye te. Troisième jour asekwaki. Bato nyonso bazalaki ya se, bazalaki bango nyonso retenu na mabele, retenu na mabele. Mais ye, il ne pouvait pas être retenu. S'il a fait 3 jours, c'est parce qu'il azalaki kokangola bato nyonso bakangaki bango na se. Bon nyonso bakufaki bazalaki retenu là. Nda akoti na liwa, alongi liwa, akoti na se, akeko briser bango nyonso liwa ekangaki eretenaki na se, afungoli bango, pa libere bango. Pe amati abimi aye na mokili, atamboli na sima mati ake likolo, pona kolakisa biso ke c'est lui le ciel. Oh
oyo oza likolo ya se eza na makoki kodondo yango te oyo oza likolo ya se ekoki komartirize yango te soki bato ya se bazonyokola biso parce toza na yesu te lata yesu na bomoi na yo lata moto ya likolo belela el elion ye akomema o likolo eloko ya se kozala na makoki likolo na yo te tika ete nzambe ya likolo amema yo nzambe ya likolo abundela yo nzambe ya likolo apesa motema na yo koki eza posa ya motema na yo na kombo na yesu kristo amen.